Kitoko ye. Les amis TV ya biso moko ye. Oyo tika kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les amis TV ya biso moko ye. Botala ba filme botala nyonso. Les amis TV ya biso moko ye. Bofinga batonga botonga. Les amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité sans boye. Les amis TV ya biso moko ye. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis sita kitoko eza na image ya qualité image ezanga likwanza ebanda boni yo finga les amis. Les amis sita kitoko eza na image ya qualité image ezanga likwanza kitoko boye. Les amis TV ya biso moko ye. Mbote bonjour na balandi na biso ya les amis TV vraiment esika eza bino boza kosepela marakuja yela babiveni mwasa mokuse na makambo ya milai aye lisusu avec le rendez-vous hein. Babi na les amis TV nde bokozwa nyonso oyo mingi mingi bosabonne massivement ekosala ba vraiment bien ekosala biso vraiment bien ntango bozwa ebele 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 esalaka vraiment ba bien eh, mon boss papi mokoto depuis France eh, président Matongi ezala yo ba gros bisous na bino nyonso bomesana kolanda biso merci mpona ba remarque mpona tout nde bobenga esalanga vraiment ba bien parce que tozala kaka mpona kosepelisa bino tozala kaka mpona kokokisa baposa na bino oyo ezosenga vraiment merci à toi Piro Malanda mokonzi ya baterroriste na kati ya Bruxelles zala yo vraiment babi soki yo te eh, balongola baremplace soki bango bakokoka. Merci à toi Dadi Manaka ya ngai ndeko ya moto aza charge ya kati ya marakuja mais jusque là tu solol puis je vais retirer ma signature. Merci vraiment sans plus tarder toza awa wapi kaka toujours na kati ya Lingwala balobi dauphin bazobenge dauphin ya pomba. Nabeta aza lese nango dauphin pomba. Excuse eh nde bato babengazongiso giga aza à l'aise. Bayebisi ngai oyo dauphin ya pomba moko abimi na bazobenge 32 artiste comédien 32 asalaka mpe bagage eza mpe ezoleka mpe na ba YouTube tout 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 dauphin ya elo te. Excuse donc baobenga ye kaka oyo nde abimi nsima na ye excuse baobetanga na plateau awa nga natumika motuna mpo nga nde balobelanga kaka bafani nde ezala mara leka boye batelespe mara toyoki motu abimi kuna babenge dauphin ya tikanga naloba ata dauphin ya pomba voilà mon boss mokoto olukela maka baobetanga su awa na lingwala babi babenge mpo ya bino onakeba. Bonjour Tremblay. Ouais, bonjour Marakuja. Balobi Marakuja nde makambo. Ouais, masa mwindu bambote ebele ngai oyo 32. Babi 32 nde makambo shit. Boni santé 32? Ouais, posé Marakuja, posé pepele. Boni mosala? Bon, mosala eke bien, mosala eke bien malgré mikolo bakanga nga na beta ekumba. Panza beach kuna barobe na beach wana base na ngai nga mpena nde base na ngai fan mpena nde na beach ngobila nabeta ekumba na otobimaka mingi te mais à part ça ça va. Ok, merci. Babi, vous s'abonnez massivement. Vraiment, dans les amis TV. Ah, ne makambo, makambo, pomba, vous avez un problème de zawana. Pomba, babi, vous avez un problème. Ngate, makambo. Babi, vous avez un problème parce que 32 aye, abi yende, ko corriger. Pomba. Pomba ka moko a jouer pe théâtre. Tu bien, asa ba bilongo ka. Eh, nga yebi te, nga na yebi ba pomba na ba pomba ba ebele. Alors wa pomba nga bana masina. Ba kombo moko. Ba chaque commune. Oh, ba pomba ba ebele. Pomba oyo otangela nga nayebi ye te. Pomba artiste comédien oyebi ye te. Te nayebi ye te. Bon, nayokaka kaka mais nayebi ye te. Nayebi ye te. Eh, boyo pomba ya soin boye ndeni olati ba chemise boye na ba jean boye. Toyebi pomba azala na coupe. Mais ngai na pomba moko bien éduqué, je suis intellectuel. Ah bon? Naloka ba pomba nyonso te, ba voyou wana. Oh. Kipomba ezala so na otanga. Oh. Mais la plupart ya bato oyo nga nayebi mingi bana bamasala mosusu toseraka na bango na armée rouge eza mingi mosusu ebeka mpe circonstance ya vie ya circonstance ya vie ma bamosusu mpe batanga bali bamosusu mpe batanga bali omoni mais malgré kiyanki malgré apomba mais omona mwa bagage moko eza na motu na ye donc okompare nga na bapomba wana otangela nga na te mpo nayebi ye te nga mpe na ntina oyeba ye te. Excuse, merci. Euh, babi nulle part ayakaka na les amis TV awa na monde babetaka ti émission esila mabose mokoto yango sécurité sécurité oza wapi eh, awa vraiment makambo 32 azovimba abi ayebi pomba te mais baobengo dauphin ya pomba parce que boye na biloko wana kaka neti ye asalaka yo petit yo keba bani bani nabia mais marakuja nga na comprendre yo te aza à l'aise nazongisa giga Bato baoloba ke nga na dofa pomba na ndeni parce que bord wana ezalaka ye nga nayebi bapomba lembele bali bativadi baywaka bacable noir bampanza bangu napesi bango bambote ebele nayebi bave na nga bayanke oyo babanda baidéologie wana bali mingi alobi eza te akone pas demande oyo ayebi te fatuna Ok, merci, euh, merci 32. 32 biloko nini ya sika oyo représenter biso ana les amis TV tant que artiste comédien 32 obi ye te moto abanda biloko wana otangi ba maître babanda yango euh, nga motuna ezali kaka ya ngai biloko nini ya sika oyeli biso lelo awa bon biloko ya silika eza ebele eza ebele babiloko mosusu mpe eleka deya na tv babeti babor ebele baojana Eningisiki nabandi nazwi ba appel ezala bato ya Brazza point noir nazwi ba appel ebele ebele ojana ecartonne yo oyebi ojana te nabeti babiloko ebele keba na nganda babiloko ebele oyo nabeti eza sur le marché oyo mpe osala succès dégâts na lelo okoteli nga boye 32 donc nasali babiloko ebele babiloko mosusu mpe nabwaki déjà na banet na dimitri bongania na site na ye nabwaki Ba biloko mosusu mpe nabwaki na jamais na echua TV. Na ba biloko eza ebele, ba innovation ebele oyo naye nango na monde mpenza ya art eza ebele. Ok, merci 32. Babi 32 nde makambo, aye na makambo na ye ebele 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 ebele. 32 euh, otanga wapi? Nga nga mpena nasali ba cours ebele ya. Nasali mpena ba ba cours universitaire ebele. Ba nganda ebele mpe nazwi ba cours donc ba cours eza ebele ndenge ba plia noir donc ba cours mpenza eza ebele oyo nga mpenza natangeli yango nabeti baboloko ebele na nga akoti ti bakancaca bekafela wana tout donc wana tu mabele na nga secteur na nga tokende mais yo totuni nga ba cours yango wana nazwi ba cours ebele makambo eza mombose mokoto naobanga meme na ndenge na obimela awa naoyeba te soki emission esila ti na suka mingimingi bosabone vraiment na les amis tv awa nde esika bokozwa makambo 32 euh, obotami wapi nga abotami na kina nga pena nabotami na kin nga pena mwana kin na commune nini kasi na commune ya mbinza ozone nabotami na mbinza ozone hôpital ya mbinza ozone na wana tu mpenza base nde makambo bo mbinzo ozone eza commune be commune ya ngalo ayo oza à l'aise ozonga giga mais yango wana kaka ti pardon natuni kaka motuna yango wana quartier commune nyonso kaka ozone nga mpena na mwana mbinzo ozone okoleli wapi nayokola nde na barumbu nakoleli na barumbu na finazo bakota finazo babo marché nga mpenza nde ceinture mpenza nde eza pupanzi wana bacable noir bativadi biwaka donc tosere wana ne grandi ka kuna ok merci 32 32 obota Ah nde na nabota te mais balifa ba ebele ya donc so mpenza obina bano raisonne ba ebele bamosusu mpe bakenda bama ya bicaku ma pas mal ba ebele petit dorcas petit sarah wifi donc bana ba ebele na tous les 27 communes na na bana ebele ebele bamosusu mpe baolanda nga bamosusu mpe bakendaka mikili ozala na otala ngai nga abeta na oti owangana Donc bana ba ebele, marakuja bana ba ebele. 32 ozala mpe na mwasi? Ah, ba question nini wana? Eh marakuja. Wa mobali te. Sikoyo na te, na petit na nga moko na beta nini na ni mikolo mais petit yango mpe ateti fort. Ateti fort, faut azwa baptême. Mais Atanga kombo na ye te. Atanga kombo na ye te mais na na mwasi Fleury. Alingaka boye mona sekia. Eh, donc natangi nkombo na ye Fleury. Sika aza bambote ebele. Yanishai, famille Yanishai na bambote ebele. Ok, merci 32. Babi nulle part ailleurs. Kaka na les amis TV nde bozwa makambo oyo. Bozape te, bozape te. Beta kaka les amis TV. Nde okuti makambo nyonso ya kitoko, ba film, ba gag, ba série télévisée ya mbote. Parce que pa na biso nde mosala, babi ndoli ya moto kini après mosala salaire. Donc ya niongo te, ya odefisa te, ya kamfu. Mon boss Papi Mokoto zala yo parce que tu sont là. 32. Baboti bino combien na famille? Biso baboti biso 4. Baboti biso 4, 4 mibali. Apesi mpe mère mbote, mama Christine Vubu, famille Vubu mobimba. Bambote ebele, père na biso Jeff Bakolo, bambote mpe ebele. Donc biso baboti biso ba mibali toza 4. Donc ngai nde mpenza 3e, 32. Ngai. 32 ba rêve no ezalaka nini lelo? Bon, ba rêve na nga mpenza na monde na A, na monde na A ou bien ba rêve na ngai, ba projet. Ba projet oza nango, ba rêve tout, oyo okanisaka, soit lobi nazala boye, ezalaka nini? Bon, ba rêve na ngai eza ebele, je souhaite un jour na former, nasala mpe label, label na ngai, nasunga mpenza ba jeune talent, ba jeune talent mpenza oyo bana souci mpenza ya kobima mpe bayebana lokola biso ba 32. Donc ba rêve mpenza eza ebele, mais lelo ozozanga kaka possibilité. Lelo tokolobaka yango wana, ba hôpital faut totonga, tosunga ba orphelin, ba projet eza ebele. Maracuja. Ok, merci 32. 32 abi ba projet eza ebele, faut atonga hôpital, asunga tout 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 tout. 32. Orizona mpe lobi ozala mpe un homme politique ou comment? Ate, eh, na mboko rien, na mboko rien. Moto na moto na mosala na ye. Na fier, je suis né article comédien. Na artiste comédien, article te. Za l'aise. Ah, yo ngo tchesa ngai. Excuse. Ah! Natuni ka mutuna. Article comédien, je suis fier de ça. Ya mosala oyo nga na poni yango wana, donc kokoma mpenza politicien aloba wana mpenza na mikili ya bien mpenza na mikili wana mpenza na ozonga mpenza bacour banini banini, c'est ça. Mais a mpenza na mboko mpenza a elo te, a poto nde makambo. 32, bière préférée na yo nini? Nga mpenza gene agene wika na nga mpenza na concentre yango bien. Kondoko, kondoko balambi na mwamba. Kondoko nini? Ah? Kondoko nini? Boyo oyebi kondoko te? Nayebi te. Yo oyebi nyau te? Te, nayebi nde niau sha. Ah, mais yo wana kondoko ti na kondoko mpenza balambi yango mpenza na mwamba marakuja, donc olia yango mpenza osanti mpenza te, olia mpenza ya moko obwaki babula noa bazoboto na kati. Mikolo tobengaka bazoboto na babi mpenza, yango nde makambo. Oyebi zoboto te? A wana etali wa. Éclairci bato baolanda biso mpe te, 32. Rela. Rela ndeni? Ah, mais diamba, oyebi diamba te? Nayebi te. Marakuja beta bien. Ah. Moni omo déranger nga mpe trop, ah. Nde na otuboye na nabeti zoboto te, mais odéranger nga dans rela. Ok, merci 32. Fruit préféré na yo ezalaka nini? Fruit préféré? Fruit. Ah? Fruit. Ah. Fruit. Nga mpenza lela na nga mpenza tondolo, a tondolo wana oyebi yango te, yango elongola elongola mpenza solo ya zoboto. Donc yango mpenza nalingaka mpenza mingi kolia. Ok 32, oyo ya motuya ya makasi oyo ebombamaka te ya kwasa mpo biso les amis TV. 32, bokendaki festival, événement moko epai ya pasteur Mukuna, e bapesaki bino mbongo, yo na Pomba, artiste comédien Pomba, bokabola ata après spectacle na bino. E balobiki amelaki yo mbongo. Eloko ya motuya vraiment makasi oyo eza ya kati ya sujet na biso ya makambo toyeli, problème yango eza nini? Bon, nde balobaka toujours, motu soki mpenza ayebi mpenza. Oyo asutukela eloko lokoso nde bato balobaka lokoso. Eza par rapport ezalaki na manifestation na ACK. Napesi mpe pasteur Fasilom Bambote ebele aolanda biso. Ezalaki na cadre ya bana ya rentrée scolaire. Nalobi te tika nabenga moto ozotangela nga wana voleur malhonnête. Oh. Oui, c'est malhonnête. Nabi te tika nabenga ye banini tokende topreste. D'ailleurs kutu babenga ye ndenga, mais natali kaka ke non, a apire na ngai banini tobanda na ye mpenza. Mais namemi ye komema, namemi ye ake kolakisa kilokoso ki malhonnête liboso homme de Dieu. Esalaki nga mpenza bien te kotala ke non, bapesi biso avance ya mbongo ya spectacle, tokaboli reste ya mbongo. Yabi te tika akende na kilokoso na ye oyo amesana kotambola nango. Tamara kuja ngo nde omona nga boye, nga na article complet, ocomprendre? Artiste. Ka nde oyebi wana na mpenza complet, na lokoso te, na mpe malhonnête te. Edépendre mpe na éducation. Mosusu mpe baosala mpenza na monde nango a batanga te, ba baillettré. Oh. Moi, je suis bien éduqué chez moi. Baillettré banani? La mère de moi et mon père de moi, on m'a bien instruit, hein. Je suis bien instruit. Aza na olanda baosala mpenza baart moko ya buzoba, balokoso, aillettré, azwi mbongo, tokaboli le reste ya leki apreste, akokosa homme de Dieu oyo te petit wana deya napesaki mbongo banini banini. Homme de Dieu mpe atali kaka ke mutu nde azoloba, akanisa mpe asolo, apesi ye mbongo, ake na mbongo. Abongi abongi te yo wana okenda kolanda bato na nsima. Oyo ayebi te ayeba. Na pomba amela ngo. Ana mpenza question ya komela te, ma lokoso ande soife d'argent mpe malhonnête, bande de l'école eza te. Eh. Ok, 32, 32, singa oyo batandelaka bilamba na français babengaka yango nini? Singa bilamba na français? Oyo totandelaka babilamba. Oui, moi je suis intelligent, natangi bachik bakakuja na répondre. Naolakisa mpenza bato balanda biso ke moi je suis, malgré naa yanke, mais je suis bien éduqué. Le fil des habits, hein. Ah. Le fil des habits. Mon beau, c'est mon coton et 32. Sikoyo osekani, nazwi te. Oh. Pardon. 32, keba na kokota makala likolo na yo na français. Keba na kokota makala mpona na français. Mpona yo na français. Attention, je vais entrer le braise pour toi. Mwana te. À vous les claviers, donc, balandi biso Les Amis TV, nayebi ke bobenga, bopesi réponse. 32, loso ebeli moko moko na français. Loso balambi ndenge baloso ebeli moko moko na français. Le riz belle 1 à 1, yango wana makuja oseka, me yango wana nazwi. Excuse, pardon. Oh. Betelaka na maboko, oseka kaka boye, yango wana nazwi le riz belle 1 à 1. Ok, merci mon boss. 32 vraiment, 32 na otiki le plateau. Osala biso mwa biloko moko awa parce que plateau etikala ya yo. Merci à toi mon boss, hein. Papi Mokoto vraiment, merci à toi aussi. Piro Malanda Mokonja ba terroriste na kati ya Bruxelles zala yo. Merci à toi Diko des chauffeurs ba grand car na kati ya Paris. Touré Mamadou na Italie, Soula Ricardo Zoa, Olivier Makambo na kati ya Portugal, Liliane Mama na Matteo na kati ya Wezenbeek, ma copine privée de tous les jours, de tous les temps. Donc ezala yo vraiment, balobi yo nde moninga malamu, talaka camarade ya marakuja ya tanzanien, ma copine privée. Euh, Liliane, maman na Matteo, la Tanzanienne, donc ma copine, alelanga fort, nga pe na fort autant la kitoko. Euh, merci à toi Floribert Kalombo Kansongo na kati ya France, Dimitri Bongania, moto asimbi bilili na technique et Denis, bozala wana vraiment parce que simbi kaka na bino. Merci à toi euh, balobi Vanette Bindanda Landu na kati ya Belgique, Anna Veta Air France, Anna Veta Air France, zala yo ba gros bisous à toi. Patrick Etimi grand joueur na kati ya France, euh, Matou de Vendôme na Londres, Matou de Vendôme, ba gros bisous na yo lisusu et pourquoi pas à Beni Nadia maman générale internationale zala yo ba gros bisous euh, nde tokutani mbala nsima na tiki plateau pas 32 32 mpona conclure moi traka comédien numéro ya téléphone mpe ba dédicace na yo osilisi nango merci. Ouais, bana mikili nzela beach nzela bayanke banganga lelo nzela beach nzela bakaka banganga lelo mama boye boye banganga lelo mama boye boye banganga lelo kipomba na yo kobebisa te kipomba na yo kobebisa te na 2019 tranda beta nazongisa te biloko bozongisa balala mamisola kobange akoma balala bandeko nani botala ngai balobi mingi alobi eza te napesa bato balanda nga conseil mo gratuit conseil wana eza nini bandeko ebele babanga liwa me ngai nayebi bino solution liwa babanga liwa te le seul moyen ya kobanga liwa te eza somba cercueil na yo ntango na moto ya mbeto avolala okoti na kati ya cercueil mpo ntango liwa eya eleka esote yo kanda ezalaka toujours napesi bambote ebele na 4 à 5 chantier mwana ntanga nkombo eza te bazwi baarticle comédien biso tout ngai yambalio yanimos toke na parc nationaux toke visite banyama banyama ebele ya ndenge na ndenge oyo bino boyebi bana poto kokoma tokoma na parc national bo tokoti tobandi na basoso banyoka ngai ya nimos na mbalio totali banyama ndenge na ndenge tokomaka na site moko boye tomo bamikomboso bando bamba biso banie bando bamba biso banie tobanda okima tobanda okima totala na nsima boye ngai na ye mbalio tomoni ya nimos te nalobi te abukana daya tozo tozonga kozonga tozonga boye e tokokuta mpenza bamikomboso wana mpenza baensekle mpenza ya nimosco yoka oyo ya mobali anoko bandoki ndo tika biso anoko oyebi naleli makasi nabi ah donc bana mikili eyaki mpenza eloko moko etona ekamwisi nga makasi mais eza nango mpe injure te nayebi ke esali bino bien balobi chaîne ezalaka moko bosabonne massivement les amis tv bosabonne article na bino yeyo mingi mingi oza na mposa komona bagago nini nini bosabonne bokomona numero eza se moko plus 243 082 91 54 173 82 91 54 173 o whatsapp o twitter o facebook numero wana kaka nde babi yango nde makambo na mingi aloba eza te babizu makambo ya boye tomonaka yango kaka na bamitingi ya baprésident makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya baministre makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya badepute me botala sikoyo ekomeli nga wapi na les amis deux micro à la fois nini par ailleurs kaka awa na les amis tv bato nyonso oyo bolingaka masolo ya kitoko bato nyonso bolingaka boyeba makambo oyo elekaka na kati ya mboka bato nyonso oyo bolingaka boyoka bakomedi ya solo badivertissement ya solo bato nyonso oyo koseka esila bino bato nyonso oyo bambuma ya koseka ekoma ekoma kolokolo balobi nil par ailleurs kaka awa na les amis tv les amis tv nde makambo hein? les amis tv nde makambo boluka nga kuna te boluka nga mpe mopanzi oyo te boluka nga mpe likolo te ni kutu na se parce que nafandi nde na kati ya les amis tv balobi bino nyonso bosabone kosabone eza nango ya ofele soki obeti kaka les amis tv ntango kobimisa yo na les amis baimage ya les amis obwaki kaka miso na yo mopanzi. Okomona esika moko bakoma na rouge s'abonner. Eza nango ya ofele. Ozwi kaka mosapi na yo. Mosapi yo osalelaka makambo ebele wana. Mosapi yo okotaka na liso mpona kolongola bipoti. Mosapi yo yo oyebaka na kosala likambo oyo oyebeli. Ofini kaka na rouge wana tui. Ekobimisela yo ngonga. Soki oza moto ya katolike, okoyeba kobosana ngonga te. Soki oza moto ya misioni, okoyeba kobosana ngonga te. Ekobimisa ngonga moko wana, ofini lisusu ngonga wana. C'est-à-dire ekokomela yo ok seke okomi e na les amis. Wana okobanda koprofite na baproduit nyonso oyo les amis TV. Oyoki nga? Abonne-toi. Et nous allons s'abonner et nous abonnerons. Ceux qui s'abonnent, nakosengela epai ya Nzambe asabonne mpe vino yo na buku ya bokonzi ya lola. Mais soki osabonne te, Nzambe nakosengela yo ata okota na lola 10 jours ya lifelo, oyoka moto ndenge etumbaka moto. Soki etumbi yo na loboko, oyoka ndenge eswaka. Soki etumba yo na kati nzoto mobimba, okoyoka soma nyonso wana mpo osabonaki te na kati ya Les Amis TV. Nulle part ailleurs, ici Les Amis TV. I love you, Les Amis TV, I love you. Papi Mokoto, good morning, my friend. I choose is chaîne kitoko lilo. I choose chaîne Kutorio. I love you. I love you, papi. I love you, Mokoto. I love you, papi. Les Amis TV. Bon s'abonner.